Merci pour la parole. Obligation, ninge tozoloba, ninge tem na biso ezoloba, ezo signifier to ba synonyme nango ekokoza devoir, eza ba exigence so mobali to mwasi, akokoza nango vis-à-vis na mwasi na ye na bana na ye, eza responsabilité oyo mobali to mwasi akokoza nango par rapport engagement baza nango, yango nde otolobi tozolobela lelo. Menga nazokende kote neti ya mobali, obligation mobali aza chrétien to père oza chrétien te nazokende na bongo na général, obligation nini oyo ya kokozala nango vis-à-vis na foyer na ye ndenge bayo tolobi awa foyer ezali vis-à-vis na mwasi to na bana na ye. Mobali d'abord obligation oyo nga nazwi ya liboso ezali ya kodiriger ndako na ye pe ya kozala na contrôle ya ndako na ye, ya vie ya mwasi na ye na vie ya mobali na ye et ya bana na ye. Et il doit veiller à ce que tout aille bien dans son foyer. Na vie à moi si ya bana na ba aspect nyonso. Donc en gros, tokolo ba par exemple, tokopé exemple un PDG na kati ya entreprise. Donc azo diriger nyonso, azo contrôler pe nyonso afin que entreprise na ye kene malamu ndako pe eza lokola entreprise oyo papa aza chef et que esengeli na ye azwa direction pe contrôle ya aspect nyonso ya ndako ya oyo nyonso ya ndako pour que ndako etambola malamu. Soki nakoki koloba lisusu mosusu papa azali na obligation maman aussi ça biloko no nyonso te parce que tokota na profondeur, c'est-à-dire na lingaki wa chaud quoi to pesa qu'est-ce que nous pouvons dire parce que tous en temps ebele oyo aussi ça nyonso on va nous répéter c'est ça na suki na maman ka Charlotte. Amen. Amen. Ya ba obligation oyo kana kolobela na côté ya mwasi ya mama présidente ya lobeli na côté ya mobali. Donc biso basi toza na ba obligation ebele oyo esengeli tosala na kati ya bala na biso bien na kati ya foyer. Donc nakoloba naloba ata mwa moke mosusu tokokontinue nango biso basi toza obligé. Bon nalingi tosabo toza ba mama mibale toza ba mama 4 ans tolingi ba mama mibale parce que ezala préoccupation aussi et pas ba papa. Tant que papa zoyeba te nini eza posa na yo to nini yo lingi ya sala to lingi ba mama mibale ba représenter ba mama ko parler si obligation ya mwasi nga na zanga lokola arbitre pe ba mama mibale baza lokola na ngambo ba papa ba parler si obligation ya ba parents et pardon ya ba papa katikati na foyer. Est-ce qu'on peut aller dans sens wa maman Blani déjà to moni aba ake pona ba papa maman Charlotte ake pona ba mama bon maman Blani nazo déjà papa bana déjà pour aborder si maman papa donc maman Kapi na maman Charlotte pardon bokabola donc bino boza banani ba maman vas-y tout ba maman papa donc tozo côté ba papa bino aussi côté papa bango baza côté maman mais maman Blenda banda parler déjà sur ba papa vas-y maman Charlotte pas zolo ba côté ba maman donc bino mi ba yuna bokabola maman to papa. Ok, c'est ça bon. Maman a obligé à liboso ya se soumettre ya ko kitisa ya epa ya mobali na ye aza obligé à ko linga ye ko aimer ye aza obligé à ko respecter ye. Donc maman aza na rôle ya munene ya ko sala donc aza wana pe il faut aza obligé à satisfaire mobali na ye wana eza biloko oyo eza obligatoire ya mama aza obligé à kolambela ye à prendre soin na ndako malgré mobali aza nde chef mais
mwasi oza obligé kojouer rôle wana koprendre soin na kati ya ndako na kati ya foyer na yo yo nde okoyeba nini bana bakolia papa kolia nini bakolata nini bako donc nyonso ya kati ya ndako nakoki koloba eza yo donc oza lokola sentinelle ya ndako wana oza donc il faut ozala miso mpenza ya koyeba ya komona nyonso oyo ekoki kokota na kati ya libala mpe mosusu kosisa nanu te toza na tembele olobeli okomoka ndenge na pose question na opose on a bino nyonso na suka na opose on a bino nyonso na suka toke na ngambo ya mama toyebi te nani ozala aspect ya papa nani ozala aspect ya mama naloba kaka oyo kaka naza na mbao naloba lokola deja mama Blandine alobaki kote bapapa natikeli mama Linda oloba kote bapapa alors naoloba mokie kaka kote bamama parce que ebele déjà mama Charlotte Sassi alobi yango comme baobligation ya mama na kati ya libala biso nyonso toyebi en tant que bamama toyebi vraiment nini biso bamama tozali na kati ya mabala c'est-à-dire baobligation na biso ezali kande bauti koloba koprendre soin ya ndako na yo ya mobali bana c'est-à-dire koyeba vraiment nyonso eza na kati ya ndako na yo koyeba nini ezokende bien to nini ezokende bien te et puis ko se soumettre vraiment na makambo ya ndako mobali na yo kozala soumise na makambo nyonso wana alors ebele koloboma nango mpona déjà ma Charlotte alobi ebele ya nalobi ka moki wana concernant l'obligation ya mama merci amen bon nga na kolobela plus papa donc ndenge mama Blandine n'a pas d'obligation donc on parler plus na ba devoir to ba responsabilité nini papa azali nango akoki kosala na kati ya ndako mpona ngai mobali liboso nde toyebi bilo bibengi lobiki azali chef ya mwasi donc tokoloba aza gérant ya ndako donc papa nyonso oyo aza papa ekoki ayeba responsabilité na ye ke na kati ya ndako oyo nakoki kozala na mwasi nakoki kozala na bana me ngai liboso baœuvre nanga to devoir nanga lokola papa fona yeba koaccomplir yango donc devoir liboso nga nakoki koba papa koki kobanda koaccomplir na ndako eza responsabilité. Et c'est vraiment papa, il faut bazala ba responsable. Yo papa faut oza papa na kati ndako ozala responsable ya makambo nyonso to. Eza okoyi ko mama koyi bana kosala za lokola mama za lokola superviseur. Azo superviseur ndako. Mais yo il faut ozala quand même papa moko responsable. Na yepte so fona kota vraiment parce que voilà, merci pour ça peut-être après toujours ça la facture à temps tant aux humains le bateau on nous a 3 minutes pour nous faire le temps donc beaucoup chronométré va penser na bino d'emblée na kota question moko machette au bino nyos pour répondre ngai et ça en dehors ya boina za la question mi balé ma question là j'aimerais que nzamba sunga bino pour réfléchir vraiment avant de répondre ngango moko c'est bien beaucoup réfléchir ngai kabo mais moko ça demande vraiment conviction na yo connaissance na yo parce que égoïdé belé na batba otala biso moko est défini situation de kamalibala là je vais vous poser na suka neng na poser question na ngeza boy parce que toujours ba obligation il y a maman to ya papa na kati ya foyer mama tango azalaki koloba na biso mama na biso Charlotte alobaki na biso obligation parmi moko ba obligation moi c'est zali kolamba c'est là où j'ai posé la question na posé question nanga maman alambaka selon goût na ye soit eloko na ya kolamba to selon choix to goût ya mobali na ye selon goût ya mobali donc il faut kolamba okotuna mobali na lelo olingi nalambela yo nini donc na ndako baliaka mpona mobali to baliaka mpona ndako mobimba c'est ça tant que maman il faut oyeba parce que biloko mosusu mobali akolia bana bakoki kolia yango te ou bien bana bakoki kolia mobali akolia yango ce qu'il faut koyeba oyo mobali akolia osaleli na oyo bana bakolia osaleli bana oyo gloire de merci papa merci ba poser nos vies très bien donc baliaka na ndako selon goût ya mobali toza David pona ngai na oloba vraiment bon pona ngai na oloba te hein to ya selon goût ya mobali te parce que
bon en tant que maman ngai soki naza mwasi lokola naza mwasi ya papa boye c'est-à-dire lokola nazali moko na ye c'est-à-dire toza eloko moko c'est-à-dire so na bandi na papa na koyeba déjà bagu na ye na biloko nyonso c'est-à-dire there is no need eza vraiment important te na kenda lipa na ye ke nasala lelo nalambani ya c'est-à-dire eza important c'est-à-dire soki nga nayebi mobali na ngai na oyeba déjà ke nyonso na kolamba akosepela nango akolia pe bien na omona vraiment eza bakarare eki kozala ya peut-être moi imprévu mo ba bien lelo vraiment na lingi bo mais eza te ke il faut na tuna gu ya mbali nga na moni pona ngai eza donc neti ezalaka ke otuni non papa lelo oza besoin kolia nini lelo nalambela o nini. Merci beaucoup nga na koloba boye eza vraiment non tolamba toliaka na ndako na gu ya bapapa te mais neti nalobela ngai moko neti ngai arrivera peut-être ça dépend de na âge ya bana bozala bango na ndako parce que vi ba âge ya bana neti nga bana o naza na bango na ndako des fois peut-être na kolamba tant sous eloko o kuna boy yango o kuna liango omona muto mususu pe akoki alambe eloko na ye asale eloko na ye mais so na lamba eloko nikolo nyonso tout mais souvent na tout na papa dadi to biso to lia ni to sa eloko ni mais pas tout le jour que to lia na buna ye mais et arrive après mo comme sous na tout na ngai ete na lamuki na lambe eloko na biki arolia na yango na biki arolia so pe na lambi pe eloko na biki ye arolingolia yango te au moins na lambi eloko mususu peut-être po ye alia mais que tout na ye tous les jours non mais et arrive à souvent na tout na kaita mususu olia eloko boina sala yango donc na monde na proposer eloko na tout na olia eloko boina sala yango yes ou non ce qui tant que tu autour na ye oza besoin na lamba nini pour des fois vraiment lokola maman au moins na eloko olamba ezate ozomona neti esena osali déjà nyonso au moins dadi nikolo tolele boye est-ce que ça idée na sali eloko nini donc eza ndengo na meke ke atotu na kaka ye babu na ende biso toliaka po gu ya papa bala pe ba koyiko boya yango gu ya papa pe te osunga pe na koyiko boya yango eza bongo te pona nikolo nyonso eza bongo te pona nikolo mama blandi ngai na koloba toliaka na gu ya ndako na gu ya ndako lendi toliaka boye mardi toliaka boye mercredi toliaka boye jeudi toliaka boye on a ba gu ya ndako c'est-à-dire que nga lokola mama ndeka ba mama balobi na koyeba gu ya papa na koyeba gu ya bana mais il y a des moments où je pose la question comme maman bana pe na posaka papa te na ko poser pe papa na ko poser pe bana ngabi bolimboli ya nini lelo bango pe bakoloba mama toli abo comme ça pe bakoloba no mama te biso le tolia na biso mo tozo sala moi recette na biso basali recette na bango ponga na za bana basi bakoli papa na tuni surtout ne malinda lobi tellement on répète les choses car la nourriture tozo répéter parce que ba variété penza awa na poto ya biso ba africain ils ont mingi te au moins elle aime tuni papa toli ki polo ki los toli ani you peut proposer nganani au mona a ulem su ya bia te sala mo eloko boyen pour bimana quand même na o ya tous les jours au mona pe tosali tolé donc ezaka tozolia ya biso nyonso gu ya donc mon frère ozui question na yo tolia na gu réponse na pardon tolia na gu ya batu nyonso hein ezate ka spécifique ke gu ya papa nde ndaku mobimba olia là au moins c'est en Afrique nde ba mama balobi en Afrique parce que diversité ya biloko ezali variété ya biloko ezali apparemment ba ko somba yo papa penda ku bale na bango biloko mususu. Moi je sais ça arrivé aussi na pas na biso papa biso za biloko ya le mais biso tolé na biso na biloko mususu mais ici biso awa apparemment oyoki question ba mama réponse à ba mama pardon bayebi bino déjà komi tunisate kotana bayebi yo olingara fumbwa olingara madesu olingara boye azaja na instinct wana yemo ko so sala horaire na yeke leo na kolesa papa boye zara nelika assurance zali obolia malamu que Dieu vous multiplie voilà ba multiple choix OK nzamba pambola bino merci na bandi papa aujourd'hui réponse na yo toza ko parler sur les obligations ya femme to ya mobali katikati na foyer wana ezalaki question osengelaki to répondre biso nyonso siko to koti na vive ya sujet na biso banani baoza ba papa baoza para ba papa mama Blondine na mama Lina ba mama Capina, maman Charlotte. Ça va?
voilà tokena na ba mama exigence nini mama azali nango na ndako lokola mwasi ya libala exigence nini mwasi azali nango na ndako na ye lokola mwasi ya libala tozwi 3 minutes na mama Charlotte 3 minutes na mama Kapi pe tokoya na exigence ya bapapa katikati na foyer tokozwa mama Blandine pe tokozwa mama Linda 3 minutes donc d'emblée toza na 12 minutes pour l'instant. Merci beaucoup. Ya ndenge kaka nauti koloba nakobakisa kaka mosusu eza mwasi aza obligé ya koobéir mobali na ye. D'abord l'obéissance. Obligation ya liboso et puis il faut azala fidèle donc mwasi oyo ya lokuta ozala fidèle epai ya mobali na yo donc mobali na yo esengeli ayeba nyonso ya yo nyonso nazoloba nyonso esengeli mobali ayeba parce que okomona na basi mosusu ata alingi kobima abimi na ye alobi ok papa olia kosenga ata kosenga nakoki koloba ngo nini permission ye aza kaka nakei donc asengi ata permission te azo informe nde mobali nakei mpa mama Blandine asengi ata permission donc mwasi il faut aobéir mpe azala moto akosenga permission avant kosala eloko o tuna partenaire na yo mobali na yo et puis il faut ozala fidèle omoni tuma biloko ya mike nde ebebisaka mabala yo osengi permission par exemple olobi okinga nakei epai mama Blandine yoka nde après epai mama Blandine okei epai mama mosusu ozongi outi kuna okei epai ndako mosusu donc mobali akomona yo ndenge nini akobanda koloba mwasi oyo akosakanga alobaki ekei epai mama Blandine me balobi bamoni ye kote boye donc biloko wana mike donc il fallait mwasi vraiment aza obligé kozala fidèle epai ya mobali na ye mpe mwasi aza wana mpona kosatisfaire tous les besoins ya mobali na ye tous les besoins ya mobali na ye et puis azala mutu oyo asupportaka mobali na ye donc ozosupporte mobali na yo na makambo nyonso ekozala koconseille ye ekozala kosupporte na misala parce que toza baaide donc il faut toyeba ke nakei kobala nakei kosupporte mutu oyo na domaine nyonso. Voilà, Florati, nalingi tozwa na poser question nga so na poser question et généraliser bino. Tozo vivre na mboka oyo vraiment unité zali, si je dis unité, nazo na biso bana na Nzambe. Est-ce que moi si po abima, tezana ko bima ya ko bima. Ko bima oyo comme le la voyage, net olongwe oke Cork, olongwe oke Dublin, olongwe oke Gaulois. Na kobima mutu akei kotala mama Blandine. Est-ce que soki mwasi azali kobima na mboka ka oyo tozali na yango et puis pas ya couple famille ami to famille chrétienne ou famille tozosambela na bango esika moko il faut senga mobali na ye permission to il faut informer mobali na ye que lobby to mokolo wana na okende esika boye po toza na likambo boye po toza na likambo boye. Mais bon, parce que nalingi to comprendre malamu bon ngana oloba c'est la permission tant azo ebisa déjà papa que lobby na kokende et pas ya na za na programme ya kokende pas maman tel to maman Blanche to maman Charlotte et ça une manière déjà ya koyebisa papa que nazo sing est-ce que ce qui parce que nalingi to comprendre permission ba refuser bango. Tu vois, je peux dire oui ou non. Tu vois, maman d'abord bangana qui pas maman Blandine. Papa, quand auto que na permission au banda boy, à ce que je sache, papa na lingi kokende pas maman. Est-ce que merci. Est-ce que na koyi kokende pas maman Blandine, tout comme na woba te na boy kokende te. Parce que a osenga permission. Information ko iko lobananga ke papa na linga na informer yo lobby na okende pa mama Blandine po tozana iloko boy. Tu vois na yito voilà na yito canaliser ngo bien pour aider bandeko bazali kotala parce que to sala ngo pona bisote to sala ngo pona bandeko. Quand moi je pense ce que zani na okende Gaulois nazo kende Cork là c'est la permission de sengi. Vas-y na moni maman de mettre
nazonga moke na expliqué moke ndenge mama ka Blandine alobi souvent so tozobima biso basi parce que tozosala nani baémission hypocrisie te eloko peut-être bosalaka te boloba yango tosalaka ndenge wana te boloba yango non souvent so tolingi nabima nasenga permission na mobali na ngai te nainformaka ye mais mpo na ngai na mwasi oyo asengi permission na mwasi informe mobali réaction mobali ekozalaka moko ezodépendre siko na couple nde couple ezovandela donc ngai so enakile par exemple kilkeni nayebisa papa lobi na oke kilkeni na koinforme ke na oke kilkeni comme pe réaction ekozala non lobi okende kilkeni te na raison ya koyi kozala na yango c'est à moi maintenant ya koobéir ya otalisa nazali femme oyo nazose soumettre na mobali na ngai soki peut-être il faut la convaincre ene eloko yango eke ya mona yango eza important te nakoki koconvaincre ye nakoki komeka mpe koconvaincre ye ke te na okende mpona likambo boye comme akoloba oui ça va na comprendre siko pourquoi ozokende okei ou bien akoki korefuser donc mpo na ngai nakosenga permission nakoinforme nyonso ezodépendre ka na réaction ya mobali donc comme akoloba non na permission comme akoki koloba non na information sikoyo ezodépendre na couple na bino ndenge bozovanda est ce que mon papa lobaka oui to lobaka non réaction moi ezali pour moi c'est mosusu aba te toute fois na informaki yo kaka oyebaki ndenge omona nga te ke nake place boye donc ake asali mpo ake mais moi c'est mosusu akose soumettre po ezala problème te na ndako mpo na kimia ngai na moyen abima eza te parce que papa aboyi donc c'est ça. Voilà ba question bande oya merci babi la plupart ba informaka ole basenga la plupart basengaka question sous balobi est-ce que moi si waza mo salibala une femme chrétienne azana droit ya kozana ba mi ebele moi si alibala ya ngana koki ko répondre wana na oloba pona ngai eza non ya eza non pona ngai parce que eza ka kozala mwasi ya libala te mutu normal kaka balobi ebele ya baminde ezalaka ebele ya baproblème ya c'est-à-dire naoki kozala na nga na bato ebele nasololaka na bango bien mais baza bami na ngai te c'est-à-dire tozala na bango en bonne relation bato nyonso wana mais baza bami na ngai te c'est-à-dire naoki jamais kozala na bami ebele te donc moi si akoki jamais kozala na bami pardon ebele gloire soit rendue à Dieu. Je pense que tu répondre dans ma question bandeko bazali ko poser biso na moni ba papa pe bazali ko répondre merci pasteur évangéliste Marcel Nzamba Pambola yo merci pasteur Francis Nzambe Apambola yo merci Nzamba Pambola bino gloire soit rendue à Dieu. C'est l'information ils a plus besoin kuyeba parce que nous marchons plus dans l'unité katikati na ba couple na biso donc papa quand maman lingo bima azana toi pour informer yo et c'est d'un commun accord né vous allez koyeba moi je pense moi ça lingo bima à santaka déjà ba préparer hein pour na boye na moni na koyi koke na moni donc c'est déjà loko azoko sa yo déjà na ko senga yo nzela et c'est na moment wana yo eseni na yo koloba. Ce qui est important plus qu'on a vraiment franc hein si tu ne veux pas dire que non maman de maman linda bina lingité les lots mo kende zate o kende bo yo pe maman c'est pas rokanga kanda mais c'est plus qu'on faire pour expliquer hein pour expliquer papa que non so nazoli ko kende ezali pona eloko bo ezali pona boye et puis je pense que Zamba Lola ako kambabino que Dieu soit loué merci ba question bandiko ya voilà. Ba maman bazali koluba maman loba na para ba maman maman bali de so lobi na para ba papa non ya liboso ya mi bale vas-y oui merci pour la parole ngai nazoloba obligation mususu oyo papa azana ngo vis-à-vis ya maman ezali ya kolinga maman ndenge même avec les enfants aussi ndenge Bible ezoba que Marie aimez vos femmes. Oui, il y a comme Christ a aimé l'église. Donc, ce qui est wana na Ephésiens 5 toromona yango. Alors, tozo mona mona mibali mususu aza wana na ndako. Mama zali ni bolingo ezate, tu vois, il s'intéresse même pas na bana, il s'intéresse même pas na maman. Donc, maloba kuto ya bolingo yo kaka ne tolobaki parce que amour ango il faut s'exprimer par des paroles, par des gestes, ndenge tolobaki maman papa et
Et ça obligation ya kolinga parce donc bino ozo jouer rôle à papa. Oui. Hein? OK. Ya kolinga mama, ya kolinga pe bana parce que mona ndenge na uti koloba. Elle s'intéressera même pas na maman. Donc attention makasi na mama te. Bana pe kutule msuma comme nyonso bana mona ko ye pa ne boye. Non, kende papa maman na bino, kende maman na bino sala boye. Tu vois, il repousse même les enfants, même kolobana bana kaka boye, I love you net biso toza en anglais to, je t'aime. Pour un mot pas biso africain, ça moi kilo. Bana pe sala bango bien. Ayoki pe papa lobi na yeka lingara ye. Quand bien même baebi qu'il y a un amour inconditionnel, il y a pas parents, mais quand ça s'exprime aussi, et ça la rappelle bana bien, et ça la rende moko pe na maman. Donc azan obligation wana ya kolinga. Moi si na pe bana na ye, et si je peux encore aller aussi les saté. Toza mulayi. Aussi saté maman blandi. OK. Na moni to andoke ni malembe, to andoke malembe maman po ba question zaloya. Ba question zaloya na moni ke to ke na émission malembe, surtout aussi saté. Dimanche ezali koya to pozonga nango ba papa ba poser ba question mibale ya wana moni question liboso balobi conseil nini bino bozali nango ya kopesa basi o ba bimaka sans même informer to sans kosenga permission abimi na ekaka conseil nini bokoki kopesa basi ya ndenge wana asenga information te asenga a informaka te pardon voulais-je dire asenga ke permission te abimi na ye akumbaka na ye azukaka voiture na ye paf akei atikita mosusu mobali ya kolala atikita mosusu mobali na salon atikita mosusu mobali boye akei wana question ya liboso question mibale basi babi basengaka na ndako ya liboso donc abike admettons nake pa mama Charlotte nake pa mama Linda nake pa mama Kapi nake pa mama Blandine wana nde papa yebi mais oyo ekendaka kolanda na sima wana eyebanaka te. Amen. Nalingi na répondre à la question mais na kozo mama mukesima na Proverbe chapitre 18 verset 24 na répondre muke la question batuna ki biso est-ce que moi si alibala to mama koza na ba mi ebele bilo esi biso na Proverbe 18 24 wabi celui qui a beaucoup d'amis les a pour son malheur. Donc continuez de écouter ma Bible. Bible était service à Bible moto oyo azana ba camarade ebele ba camarade ana o azana bango ezaka pona malheur na yemoko. Donc ma question ya makasi de na bisake donc maman to mutu na vie ngana bisa bana nga okoza na ba relation ebele mais abami bazaka mingi te. Donc ami aza moto oyo zo kapo partager na ba ton na yo ba makamno so ba sentiment biloko ebele ba mbaza mingi et puis je conseillerais na ba mama ami na waza plus mobile na yo. Le mobile nous takoza ami na yo roza na pe mutu pembe nte ozaka na vraiment na relation malamu mais moto oyo ko mimisa ko soane makamno so za mobile na yo. Pona ba mama oyo ba bimaka sans ko senga permission. Toko informer. Toko informer. Bon, c'est ça kozanga ko informer toko senga permission ba mama ba bimaka ndenge wana. Concept opesa ngana bi la plupart ba mama ba bimaka ndenge wana baza ba mama oyo mingi na kati ya ndako na bango batosa pena mibali na bango te. Parce que moi si oza vraiment une bonne relation na mobile na ye. Moi si oyo atosa ka mobile na ye. Akoti mananda ku bongo te sans que ayebisa mobile na ye. Donc baza ba jour ba mama oyo baza bato ya ba mi, bato ya ba camarade belé bata ba kambu ebele. Donc on peut savoir conseil maman Bible esi biso ke mutu oyo aza kolinga bato ba mi ebele na vie na ye azolinga onka pona malheur na ye moko. Donc yozo bima ozo tika kimete na kati ndako na yo. Ne crois pas que esika yozo bima libanda ozo ke trouver bonheur. Kuna okutaka ba problème so posa mama obimaka pona kosa ba shopping ozo ki ne kosala kaka ba dépenses. Donc moi au save mbongo ko gérer. O gérer mbongo vraiment même na ndako eza malamu te. Donc ce qui au moni que ozali maman obimaka mingi. Mama tala na libanda place okendaka yo mona ke eloko malamu ezala kuna te. Parce que ozo ki okutana ba camarade ezaka ton susu boloba ki likambo lobe komi botuna makambo lobe komi bosolo la boye lobe bozo kisaboye. Donc ozo ke no ça ba dépenses inutiles. Donc ozo ke no donc ça ta ba makambo ko ezo sepesa mobile na yo te. Et puis eza malamu te na mwasi yo oyebisi mobile na yo yo mto informer mobile ou informer mobile na ke pa mama X après pa mama X ou pas mama Y ce qui au salango parce que na est arrivé une fois tobima kina mama Blondine to na makamususu dans nzela kuna tokuta na loko mususu il fallait te déplacer
mais il fallait kobenga ko informer ko yebisa papa que nde tolongwe place boye tokei place boye. Donc soki et là on se ko arriver dans nzela que nde na komi boye na ifona de place boye mais zo téléphone benga papa informer papa que place on azaki naza ngo susute na zo que place boye ezati que ozo lenga soki nini non ezaka po ozali moi si il faut se soumettre à mobile ou bien bon na ko garder harmonie kaka ya bien na kati libana na yo na mobile na yo po mbale ayeba te que ozalaki awa lobi aye komono na pokwa mobile ayebi oza ndako mama ten après que mobile ayebi kokendaki shopping bayoki ozalaki na ndako moko boye eza vraiment propreté. Donc lokola mama soki olingi kobima informer mobile na yo pe soki o place okendaki esimbi te oke sous place mosusu yebisa yebenga toza na ba téléphone biso toza na ba téléphone na biso benga yebisa ye soza crédit te okoki kotia crédit yebisa yebite va déplacer pour l'instant dans la place boy. Donc c'est ce que ça va. Merci Zéla na ba question tobi to ke malin pour ba question zali koya kaka oyo question ka voilà. Merci botina ba question na bino nzamba pambola bino. Merci mingi, on est là. Voilà, maman Blandine. Accentuer car na o maman Linda Lobi. Parce que lokola basi surtout biso basi otoza ba femme chrétienne. Toza na code de la route na biso eza Bible. Amen. Tant bazolo bana biso na Ephésiens 5:22 à femmes soyez soumises à vos maris comme au Seigneur. Donc na kati ya soumission ndenge maman Charlotte Alobaki tozo mona le respect. Quand il y a la soumission, respect kozala. Donc ce qui moi ça a déjà insoumise, azana respecté, même il y a kosala, kosenga mobile permission to ya ko informer na ba déplacement na yeto na nyonso a ko ça. Donc moi si on a déjà azana insoumise, non seulement azana insoumise na mobile na ye, mais balobi na biso to za la soumise comme tozo se soumettre na Christ. Donc au aussi pe lo banzambete, donc on se soumettre pe na nzambete. Mais quand tu te soumets pas à ton mari, Seigneur, Christ. Alors, conseiller car maman wana était il faut tous soumise na mibai na biso pe pour respecter bango normalement avant de se déplacer to ya sala quoi que ce soit nous devons informer to kosenga permission ya mondele ki malamu pe koza ekotia kimia na ndaku pe papa kozala apinde, c'est-à-dire à médecin. Voilà, maman Charlotte. Maman va lobby. Donc moi si vraiment il faut senga ka ou bien informer ka mobali na yo. Mingi abasi o babimaka sans ko informer mibali ou bien ko senga permission. C'est que basi wana basi babimi na place na bango. Bazo reconnaître place na bango lisusu te. Parce que mobali nde aza chef. To mona kata na ba misala. Ce que ozo sala avant obima il faut ko senga chef permission. Okoki ko bima kaka na ke na ga shop na ke na ga lunch ou bien na ke ko somba eloko ozana kati ya musala sa ko senga permission pa chef. Okozwa problème bako bimisa yo ata na musala. Donc na kati ya ndako pe eza ndenge wana. Parce que mingi ce que ata otangi bible okomona ta Eve qu'on se déplacer na ye wana ne même qui problème. Parce que ceux qui a senga qui permission pas là-dedans, peut-être nga ke me mama kambo nyonso, banga batambola ensemble, serpent on nga ki eko sayete. Mais parce que kenda ki sa permission pe ke ye moko e memeli makambo. Donc nandako, tango ozobima, ozwi place o eza ya yote donc comme chef. Ce que vous avez permission ou bien vous informé c'est que yonde comme chef andako wana chef nde abimaka ndenge alingi yakoti ndenge alingi tango ozwi place wana okomi chef yo moko ozoluka rebellion yo moko ozoluka problème na kati andako wana lobi ko banda koloba ke mobali alingaka ngai te ayokaka ngai te akoyoka yo ndenge ni yo komi chef donc ekomi des états oyo ekomi kobunda chef na chef bino moko bozo wela kitiwana donc ozo même problème na kati ya libota na yo donc zala na place na yo kiti eza ya yote ya buchef eza mutu moko oyo eza na kati ya bible nzanga tsakiye ngwende na esika wana yo bozo place wana ozo luka rebellion. Voilà, merci maman Nzamba pambola yo ba question ezali koya wa ebele na lingi tozo 3 questions ba poser biso question bozo ba poser biso soki maman il faut asenga permission to a informer pour abima. Papa peut faire une permission, so ka lingo bima.
question liboso yangwana pour répondre biswango. Deuxième question ba poser biso nini etindaka basi na mulimo ya rébellion, c'est-à-dire koto sa mobalité koyoka peyete nini etindaka basi bongo na mulimo ya rébellion. On a deuxième question ba poser biso to répondre hein. OK, ça va. Et le liboso est-ce que mobali peut fois senga permission pour bima mobali fois senga permission pour bima makapi ya kana ukiko répondre na question wana eza autant que tozo vivre na ndako mwasi na mobali, c'est-à-dire mobali pe aza obligé à koyebisa ngai esika zokende non informer ya aza obligé à informer ngai esika zokende parce que nenka to tikolo exemple awa, c'est-à-dire auki kokende esika moko boye ke problème eye lié esika kenda est-ce que so na yebaki kota ke bela kitenite moyen à intervenir et kozala te. Alors eza malamu papa ko informer maman esika ozokende eza vraiment malamu. Alors deuxième question omoni pourquoi na couple ezali important kozala bomoko pe koyokana quel que soit ben différence ko kozala ce qui est plus important il faut bo s'unir. Dans quel sens toza batu ko bima ozanga ki ko informer et le temps ozoloba ni seulement ba betela ga biso je ne sais pas ce que ça solo to ya soloté na lingina insister wana boyoka ni faut ezala po mobali a informer moi si to moi si peut a informer parce que so boyoka ni zate ozana besoin d'information te nanda ko moko bazaki na matata moi si na mobali bazala ko yoka na te moko msu mobali azali ko sala na présidence de la République il fallait ba bimana président pardon eza solo hein il fallait ba bomaba bimana président siko azongi na ndako il fallait à se reposer à longoli kaka elamba likolo atikali na sapatu parce que il faut ba benga ba n'importe quelle ba bise ba on a 5h30 il faut ba se retrouver na aéroport sikoyo lokwa ba sola te na mwasi na ye aikoti na chambre a commis lettre atikeli mwasi na ye abike soki 3h30 koki la musanga atiki lettre ona mwasi pe aye atangi lettre amoni mobali a commis so 3h30 koki la musanga mwasi atie alarme tant 3h30 koki mwasi pa ke a commis 3h30 koki atieli mobali wana mobali alala 3h30 leka 5h30 à Sutuka boye baba qui faut bazala na aéroport atala boye mais yozan mutima maboza ndoki yona linga kaote na seko la musanga moi ça mais okomelenga papier ngape na komaki papier tango akena aéroport ezali déjà retard avion kendaki président kendaki pe aiko perdre donc unité na libala amour na libala harmonie na libala ezali vraiment important pour na éviter peut-être makambo ya bo Nzamba Pambola, na munu ngo répondre à la deuxième question. Na profiter na deuxième question. Deuxième question boloba ki keza bazali ko se révéler pour ba cannibalité. Ya basi cause za nini? Pourquoi? Ya basi nini tinda ka voilà. OK. Ngai na okikoloba premièrement eloko etinda ka bongo peut-être boyo kanyezate entre quand ndenge papa oto pese exemple, c'est-à-dire unité wana ezate amour wana ezate entre moi sina mobali pona batu mibale so bozo kana te mo epe botambola ensemble ezate c'est-à-dire mutu na mutako koma chef na ndenge na ye wana eza ya liboso ya mibale pe ezali influence peut-être ya ba camarades surtout côté biso basi eza vraiment influence pe ya baninga ba ozo fréquenter so ki ozo fréquenter baninga ya malamu te baza capable ya kokotsa o banzela moko boyo ozala o mimona ke okomi ko bima peut-être ça ko informer mobali okomo sala makambo moko oyo bandaki ko sala te. Alors entourage na biso pe équipe influencer moi si akoma rebelle pas mobali na ye milier o tozo vanda équipe influencer pe peut-être ba problème o ya couple entre moi si na mobali équipe ko influencer ya et qu'on peut influencer gloire soit rendue à Dieu. Question sous va poser biso à on invité ma maman. OK. Voilà, maman Linda. Oui, dans la vie, on a des questions il faut te répondre biso surtout pourquoi basi bazo se rebeller na poto surtout à place tozali basi mingi bazo banga mibalité ngai local bosso dans loba bloc mususu pe ezo dépendre pe na éducation numéro 1 par cause des belé ezali éducation parce que neti ngabo bon po eza mpona mwasi mususu ate matango suza bana kufinga mobali to bana ogangi la mobali vie éducation na ye
tant so sala moté a na manière nini ya reprocher mobile na ye parce que moi si fa reprocher mobile na ye so mabezali aluka manière nini ya lobana mobile na ye eloko mosusu ndenge mama kapia lobi ezali pe ba nani entourage ba bloko ba to tozo fréquenter nga na yebi eza ndeko moko autaka Afrique yaki libana poto yaka na ye vraiment bien adaki na ependa mwasi moko bien même à partir Afrique tina Europe awa mais tellement comme ko fréquenter ba tout moko basi moko boye pe basi wana ayeba ba oka pona mobile na ye ezaki basi ya ba mi ya mobile nde bande ko laxe moni aye awa ba futa ka bana nde za boye mbonga bana fo kanga ka eza mbonga ba mama biloko mo bon moi ça de ko tika malem tellement baza ko influencer ke awa za basi soko bengi mbila mobile akobima biloko wana ezo kota ba bila fo vient de ce qu'on attend moi ça comme ko kota biloko wana aotala ke mobile apesa ya tant susu mbongo bien bakabula mbongo na mobile ba gérer ensemble te ngam tu fona gérer ka yango et c'est pour toi qui mingi donc isiko ngai donc biloko wana surtout yango za ba biloko ekota rébellion et puis ba réalité to okuta na mboka oyo nde na lobby moi ça zo yeba ke lelo ata mobile akei na ye nazana ndaku na otikala na ndaku bana na ngai leta kofuta bango bakotanga classe era ota ba biloko wana ne surtout ebele ya basi ebele ya basi bazo perdre sens ya mariage bazo ebate ke nyonso les vanité ça fait même pas force ya mariage ba biloko tozo kuta nango na poto to ba biloko toza nango na kati na poto oyo donc moi c'est tant ota kabiki ata so ke yakene na ye ata so ka sa bo sala na ye na ozana nga bien mona ke oza bien et puis eloko mso ezo koza ngo ezali net dans le baki liboso ezali manque ya responsabilité ya ba papa au moins papa mususu yo banda bo bana mwasi nanu obimisa ata 200 € to pesa mwasi mama sombe eloko boye moi zo mona ke yo vanda ka na ndako sala musala mon côté oluka mbongo jamais donc nyos boliaka le temps de foutre rabino a monoka comme ko monoka loka mobile moko ndenge wana ezape moko ba biloko ezo ko révolutionner basi na ndenge ya mabe basi ba ibinza mbete avant mona neti mobile azaka mobile moko pamba mobile moko sans valeur parce que a ibinza mbete toza ko encourager ba maman na ndenge wana te mais tozo ba loka tozo luka ba cause donc tobi ekoza parmi moko ya ba cause ezo pousser rébellion na kati ya ndako donc maman yeba koto sa papa ngana sukisa ndenge wana ko se rebeller na papa te parce que aza chef na yo comme déclare maman Blandine. Merci. Bah oui, bon, rébellion, c'est vrai. Ba maman, ba papa ba ko se comporter ndenge to ko loba tango su mama linda epengla wa likambo ya ko sala te ya ko zwa mbongo te papa aningana te oui tozo encourager ba papa ba zo ba responsabilité na bango mais mais siko soki papa na moment wana aza na musala te yo mama il faut se rebeller to okoma insoumise parce que maman aza na papa aza na musala te moi je ne pense pas donc likambo ya rébellion ndenge tolobi biso ba mama eza ba influence mingi ya bibloko tokuti na bamboka oyo pe ndenge tolobi influence ya baninga to ya milieu ozo fréquenter yango nde ezokomisa biso biloko parce que soki tozwi bamama baza na Afrique bapapa tamosu lelo bamama ebele bazolesa bapapa même na Afrique mais okomona jamais mama wana azala insoumise to mama wana akendaka abimi akenda ye ndenge wana le respect ndenge tozoloba ezali eloko oyo ezala papa apesi ezala papa apesi te eza eloko oyo yo lokola mama ngai lokola mama eloko oyo esenge na biso to garder yango vis-à-vis ya mibali na biso vis-à-vis ya bapapa ata papa aza na eloko te to asalaki yango te yango te ekopermettre okoma rebelle to obanda korespecte mobali te parce que amemeli yo mbongo te parce que asalaki boye non eza eloko il faut to garder. Respect et locaux, il faut tout garder parce qu'ils sont vraiment importants. Mais entre-temps, nous encourageons aussi Nabiso Papa, Kosala, ils sont importants. Moi, je pense que tu ne peux pas être 20 ans dans Boka Moko, Ata Mokolomo Salarate. C'est pas vraiment bien. Zamba Sunga, sur la maman Charlotte, on va battre ça. Question Zali, et Zani, les autres salles qui vont se révéler. Parce que c'est la question. Il y a quand maman va aussi Koloba. Ngana ko bakisa kaka eza mama oyo azomema rebellion na kati ya ndako na ye seke mama wana aza na crainte ya nzambe te ayebi nzambe te parce que soki oyebi nzambe okomema rebellion te ndenge bible ezolakisa biso na proverbe 30 verset 30
donc mwasi oyo abangaka nzambe ntango ozobanga nzambe okoyeba baposa mobali na yo okobanga mpe mobali na yo eza kobanga te oyo bamosusu balobaka abangaka mobali na ye donc eza kobanga na respect quoi okorespecte oyo mobali na yo azoloba donc soki obandi komema rébellion na kati ya ndako na yo seke yebake epai ya nzambe mpe okotosa eloko moko te parce que soki ozomema rébellion na ndako mpe na église okomema yango donc epai ya nzambe mpe okomema kaka rébellion wana me nakoki kokonseye mama oyo ozomema rébellion tika yango mpona nini rébellion eza mabe ekoaffecte ntina bana na libota mobimba ekomemela bino bamalere ebele soki ata eza mpona mobali asalaka te c'est vrai fo mobali asala mais soki otangi na proverbe 31 wana soki okiti okomona bazolobake mwasi wana alamukaka tongo akei kolukela ndini mobali na bana bakolia balobi na baservante na ye donc mwasi wana azali kokende kosala ou bien koluka quelque chose soki omona ata mobali azokokisa baposa oyo yo olingi luka ata mwa eloko moko okoki kosala parce que mwasi oza kaka te ovandi kaka mobali aya na nyonso te yo mpe okoki ata kosomba ata mwa mungwa na mbongo na yo okoki ata kokende koluka mingi tozomona basi soki ngai azosala mobali asalaka te okomi likolo okomi chef ou bien ata oza mwasi ya président il faut kaka se soumettre mobali akotikala kaka chef yo sala nyonso oyo okoki kosala kende koluka nazali komona bamama na biso mobali soki atikaki mbongo te akosala tota bavoisin bakoyeba te ki bapesi ye mbongo ya ration te akoluka akotia ata mai ya moto aza na semule te aza na eloko akolia te mais atie kaka mai ya moto mpo apesa maloba na bavoisin te atie kaka par la foi akei na ye akei ata koluka natekela yo nini akei kozwa bamarchandise epai ya mutu mosusu pesa ngai natekela yo mpo kaka azwa mwa 5 000 ou bien 10 000 francs congolais mpo akende koliesa libota donc koluka barébellion te sala yo mpe oza na droit kosala mpo omema quelque chose na libota bamama combattant bobongama mpo baquestion ezali koya awa ezali mpasi tozwi baquestion me nangi tozwa de question question liboso balobi na biso boye soki mwasi azali kosala parce que mama blandine opesi basi ya Kinshasa basalaka boye mama na ngai Charlotte amemi biso na Proverbe chapitre 31 ki abimaka na ntongo c'est prophétique azwi biloko aye nango na ndako na babi monga na sepela na version na yebisa bino babi ntango mobali navandaka na bagrand azwaka lokumu parce que ntango babetaka lisolo ya mwasi na ye papa atuni biso question boye soki mwasi azali kosala mosala salaire na ye nani nde ifo agere yango nyonso ye moko to mobali na ye na bakisa question surtout to répondre à question hein mwasi soko azali kosala mosala nani aza na droit ya kogere salaire na ye est ce que ye moko moto azala na droit kogere salaire na ye parce que ye nde abima akataka bapongi akendaka kuna o moto mobali nde moto aza na besoin aza na droit pardon ya kogere salaire na ye bamama amen nga na oloba boye je crois tolobelaki yango na bathème passé bakoti bato baza gérance ya mbongo na ndako ezali ya bato mibale papa na mama ezala mbongo ya papa ezala mbongo ya mama donc na ndako mbongo ya papa ezala te ya mama ezala te c'est vrai que mama ake kosala oyo mama akoya nango atie wana papa ayebi to soki ndenge awa système eza na bacompte mama akoinforme ye bafutinga autant papa mpe oyo ye mpa koya nango so ye mpa asalaka aye nango alobi nga mpe bafutinga autant e bayebi kogere mbongo wana bayebi kosala babesoin oyo ya babesoin batie à côté oyo mpe peut-être ya koépargne batie à côté mbongo te mama geraka ye moko papa geraka ya ye moko nono biso tolobaki lokola bana nzambe dans l'unité eza kaka te na communauté de bien eza kaka te na to unité eza kaka te na sur le plan intime quoi mais unité eza na makambo nyonso eza même na mbongo na gérance ya mbongo mama Charlotte ka ndenge mama alobi ezo dépendre bino na foyer na bino bien na foyer na biso tokoyeba nde agéraka bien parce qu'il y a aussi
basi oyo bagéraka mabe soki bapesi ye gérance donc akodepense mbongo nyonso akoyeba ata kosefa ata moke te mpo na lobi. Ya aussi mibali oyo soki bapesi ye mbongo antuka nyonso ekosila na basape na bagriffe nyonso asilisi yango. Donc bino nyonso na kati ya ndako bokoyeba nani nde agéraka bien nani nde agéraka mabe. Donc gérance ezodépendre kaka na bino moko ndenge bomoni. Donc mbongo nani akozere yango? Mbongo ezali mbongo ya mwasi. Question ezali mbongo ezali ya mwasi. Mwasi nde akei ye moko ake kosala azwi mbongo ya lifuti na ye aye nango na ndako bafuti ye salaire na ye. Nani moto akogere? Mwasi wana akozwa mbongo apesi mobali na ye papa tala mbongo esika yango te kosala mbongo bafuti nga yango oyo po agere yango to mwasi akogere mbongo na ye moko mainforme mobali na ye bafuti nga na mosala na banda ye kosala. Bon ye apose ayebisi biso eta ya papa te. Bon problème ezali te ke toyeba papa asalaka to asalaka te ya kapi. Eza plus question na bino ba mama conscience na bino. Eza lokwa ba otuna ngai soki nazosala nazosala papa na ngai sala to asala na ete er moya na mbongo na ngai nakopesa ngo papa to nga mona kokipi mbongo na nga mpona nga moko. Mais réponse ezala kaka oyo nde tolobaki parce que la mission na biso déjà précédente tolobelaki yango mingi tolobaki ke mbongo ezala toujours ya famille tolobaki boye mbongo eza géré na bapaternel nyonso mibale. Donc ngai na mobali na nga togere mbongo ensemble mais mutu moko nde o peut-être akoki kozwaka tolobaki nini. Donc eza mutu moko oyo akoyoza peut-être bon gérant ou akoyeba na koguider ndenge nini badepense oyo banda kosama na kati ya ndako. Parce que mususu soki azo gérer yango nde bamama balobi wana omwana bisomba somba donc gaspillage de donc biloko moko mais mususu akoyoka te eloko tosala ngo tosala ngo te mais mobali fa yeba mbongo ya mwasi ndokwa mingi ala poto afutaka biso na ba banque. Donc tant susu na koyoka yango boye na ndako te na mbongo mais mobali nanga fa mona quand même ba bank statement na ngai il faut mona ayeba et puis il faut ayeba ayeba mbongo na ngai bafuta nga par semaine bien par mois ayebi montant mbongo nga nazwaka. Donc mbongo na kati ya famille eza géré na bato mibale eza géré na mutu moko te. Eza géré na bato mibale na mutu moko te. Gloire soit rendue à Dieu. Question musu ba poser biso awa ba mama. Nini penza etindaka mobali akende libanda c'est-à-dire akoma infidèle. Moto azaki fidèle. Qu'est-ce qui pousse l'homme abima libanda? C'est-à-dire tant ba abima libanda, je pense que nous comprenons non? Que oza quand même ba dilt nini etindaka mobali abima libanda pe mobali wana akoma infidèle. Non, qui peut répondre? Ya ngai premièrement na kolobaki eloko etindaka mobali libanda pona akoma infidèle peut-être na kati ya ndako soki boyokani eza te eke soki par exemple surtout côté ya biso basi soki ngai comportement na ngai usoti biloko nazosala mobali azosepela nango te eke asali effort nyonso mobali akoki kosala mpona na changer uso tovanda na kimia azomona ngo te eki kotinda ye mpe asala nini akende abima libanda. Et puis eloko mosusu eki kotinda mpe mobali libanda eza mobali ye moko mpe soki aza mobali atondaka na ye te ya mobali atondaka na ye te c'est-à-dire ata soki amoni ya ndenge nini oyo ye ya ndako na ye atondaka te atosaleli ye nini amonaka kaka eloko te c'est-à-dire tant que esprit wana eza kati na ye akobima libanda akobima kaka libanda. Et puis mususu ka ndenge tolobaki kote ya bamama c'est-à-dire baami oyo azofréquente na bango soki azofréquente na baami oyo bazalaka bainfidèle na bandako na bango donc possibilité ezali mpe bainitie ye parce que jamais olobaki nga nakendaka koakompagne bango na vandaka nazotala ndenge bazosala non c'est-à-dire yo mpo kokota kaka na nini na domaine oyo bango bazali c'est-à-dire eza esprit oyo mbala aza nango entourage na ye donc nde biloko ememaka vraiment infidélité na nini na ndako ya libala. Donc mibali mususu batondaka na bango te oki kozala bomi nzoto osali nyonso ya sepela na ye te donc ye ndenge na ye faut kaka abimaka. Voilà, tozui wana on dirait 3 concepts apesi biso concept à liboso erreur à moi si mais ça là-bas si mususu bazana bango bien otali ata boluki penza place okangela ye aza vraiment na problème moko te mais esali ke mobali abimi
tu vois on a toqué na troisième volet au lobby soit esprit na soit bateau ya ki ko atonda raté bateau ba mosusu pe dadi kozala pe basi biso basi tomemaka eloko wana parce que yo oza mwasi oyo ndenge tolobaki na ebandeli oza donc il faut kosatisfaire mobali na yo na nyonso mais ozomona mwasi asalaka obi apesaka mobali na ye na moment oyo alingi na mood na ye donc azotambola selon mood na ye ntango aza na mood ki alobi lelo na ndenge nasengaki asombelanga sapato wana asombaki te lobi lelo mpenza nakopesa ye te lokola nakozoyebisa ye asalelanga boye azosala yango te akomona nga mpe nayebi esika na kokangela ye mais ozobosana ke ata okangi bamosusu baza libanda bazozela yango bazozela kaka yo otika parce que na monde ndenge ezokende nazoyebisa bamama mibali baza mike basi toza ebele mibali baza mike basi baza ebele oyo bazoluka mibali bazozela kaka yo tie libanda muke ye azwi ye donc esengeli nana tie libanda mwasi mwasi atie papa libanda kotie libanda eza te kaka obimisa bilamba me na ba action be habitude ba acte na yo po mingi na koloba biso ba chrétienne po nazolobela basi tose toyebi ke ngai mobali na nga jamais kokoki kodivorce ngai te wana azokende kote alobi akodivorce nga ndenge nini azosalela nzambe akodivorce nga ndenge nini siko na bandi kosala bisalasala na kati ya ndako akoloba yango te azobanga anda akoloba ndenge nini nga mwasi na nga asalelaka nzambe nga mpe nasalelaka nzambe nakobandalela wapi nakende koyebisa pasi atala boye mwasi na nga asalaka boye siko lokola oza na confidence wana oza na confiance wana ke mobali na nga akosala eloko te nde omisala donc nakolamba nakosalela ye eloko donc soki oza na muti soki lelo olobi nakokita te mpe te na se ata mobali alobi nasala nini ola kende osala soki akeye na ndako mosusu azomona ndenge bazoyela ye biloko azomona ndenge bazosherir ye akovanda kuna eza teke ezalaki mposa ya mobali me yo mwasi nde otindi ye asala biloko wana parce que biso basi nde toza na makoki ata mobali ezalaki na posa azalaki moto oyo alingaka libanda luka oyeba kosipana nini mobali nanga akendaka libanda nini oyo akendaka koluka esika wana soki oyebi yango yo mpe okobanda kosalela ye soki eza possible okobandi kosala oyo akendaka kolia kuna libanda soit eza ndenge oakeyaka mobali na yo peut-être ndenge orépondaka eza biloko ya mike oyo ebimisaka mobali na kati ya ndako sans koyeba donc biso basi nde toza na role ebele soki mobali azobima vanda na mabondeli fukama tuna nzambe soki osali tu nyonso vraiment ozoluka face ya nzambe mpe ozokomeka na ndako osali nyonso esengeli osala mobali wana akozonga ata aza na molimo wana okobondela mpona yango molimo wana ekobima ya kolula libanda yango wana ngai naloba bayebisi biso mama Blandine mama Linda ngai naloba moke parce que question na biso ezali eloko nini esalaka bapapa babima libanda to bakoma infidèle nasi moko na moko azopesa bapoint na ye na ngai nabalakisa quelques points banda pardon nangi to éclaircir question malamu ezali kobima na kodemere infidèle moto akoki kobima akwei mais atelemi mpe atiki bomoi wana na moto akei adevenir vraiment infidèle vi na ye ekomi vi wana ocomprendre nalingi toloba ngo na sens wana nyonso mibale eloko na ngai na baboye mingi ya kobima donc nakopesa 70% ya kobima mibali libanda cause ezalaka basi ou peut-être bamama mosusu babakisa eloko liboso nga na ngai naloba peut-être ekoki ezalaka berere mpe ya basi na départ ya mariage dès que bandi na mobali na ye omona basi mosusu mobali aza basi mi bazalaka trop légère quoi areproche ya mobali te ata mobali azosala eloko akoreproche mobali te donc eza mobali akokenda malembe babétise sans mobali azala baproblème na bato ozokoreproche te donc mobali tellement ils se sont déjà chef na ndako na ye ayebi ke ata bimi libanda asala eloko donc mwasi aza na eloko aloba na ye te wana eza moko ya babiloko oyo mpe ezobimisaka mibali libanda légèreté ya basi nazoba te basi bazala dure na mibali na bango
mais moi si ozo ko peut-être ko reprocher mobile te ko pesa mobile conseil te afungola pe ouverture pour la mobile na asa n'importe quoi. Donc eza ouverture. Deuxième chose, eza mobile oyo azana kimia te na kati ndako na ye. Mobile azo trouver joie te ya ko vivre na kati ndako na ye. Mobile abonde ba mama balobi na libanda akokuta na mwasi moko peut-être alambaka bien, peut-être aliaka ayambaka bien, sekisaka bien maman moko gentil yo mwasi na ndako nyonso ozaka kanda osilika kana mobile. Donc mobile asali kamba te donc ndako na bino za la kanda kwa kanda. Mobile abongo akomozala bien so azali libanda. Or na libanda kuna Bible esibiso il y a que le chien. Bible na libanda ba chien bamboka batu bazali. Donc tant aux hommes en bois, aux hommes déjà une il y a impudicité, il y a adultère. Bible na libanda de bambo ba. Ce que mba na yona ndako trouva kimiate parce que yo saka er no soko ganga er no soko silika er no soko loba na ye ok na côté bamboa. Or er ok kuna ba pesa biloko bamboa akoma ka lokola bango. Et puis eza na basi misusu ou peut-être physiquement bazaka vraiment propreté au moins la mibali misusu aza propre alingi mwasi na ye azala bien eza te ke alingi okoma lokola mama wana mais azomona quand même mama tel ndenge azalaka nde nzoto na ye ezalaka omoni aza mobali mibali to baza bato baza extérieur baza libanda donc elle voit plus l'extérieur mibali bamona kati na retard bamona mingi libanda azomona mama moko azalaka propre yo ndenge tolobaki na bemission na biso mosusu elekaki atobi yo mama na ndako ozalaka no kaka sa donc sale mpenza donc mobile au kakota nsusu na miso bato donc biloko wana surtout eza biloko so moi sa mobile amoni mwasi mwa libanda parce que bao bazaka libaza mibali te wana akoba ndo sukula ta 4h du matin ça tient déjà maquillage na ça bongami na ye to bite ko sukula 4h ba na maquillage te mais propriété pe ya nzoto eza eloko evani sara mibali eza bien mais eza punition te que faut sukula pas non mais to bio ça la propre parce que mobile non to yeba so za propre mobile oyeba yango. Donc biloko wana surtout evani sa mibali et puis biloko mosusu eza spirituel mibali so wabi malibanda spirituellement misusu eza na bakati ba famille omona famille ezolinga mwasi na yete nana le plan côté spirituel c'est mon ba famille côté spirituel ezali na opes exemple omona mibali mingi net mibali mingi baza ana poto omona aki Afrique spirituellement aza makasité et là comme en Afrique il se présente comme un muta bien vie bien devant ba jeune fille banini alors que j'entends sous jeune fille mo boye pour ya mona ke ko sakana nde tout le monde ba ke Congo comme Kermesse donc muta moni place ok sakana akero meka or fille wana ya ke ko meka bitenga vina nge bonga estima ma awa vina nga awa kaka moi ça ko ke na zuba fétiche biloko belé asali azu mobala na kangiye ye mobala ta ba ibisi la kangiyo na kisi a otira jamais ko dimango parce que ya yebite place waseki makamona za kité donc spirituellement aza déjà travaillé donc moi na pesa moko ya biloko to bimisa mibali misusu zo bimisa mibali ezali ba famille au moins la famille na balingi mwasi na yote ba sepelaka na mwasi na yote biloko wana surtout tema ezokota o malembe bandi ko mema yo moko pe en et pas mwasi na yo komi ko mona na ba défaut biloko ebele okomo sepeli banda nga na bi eza na couple moko même ba bengisa mwasi pona ndeko na bango mobile pe accepter que mais à la fin de compte libala next esuka ki mabe donc mo ba famille pe ba cause la cause ya kobimisaka ba mibali libanda donc c'est tout ce que na ko ekoloba ba famille ba ko la cause ko maman ngoloba na nganga ba maman balobi presque tout na nganga na bakisa moi moke sur le respect. C'est vrai que mobali ba mibali balingaka vraiment biso ba maman to respecter bango omoni mibali mingi soki akoki kozala bolingo na yo eza penza mingi te po na ye oh tozo ba amour penza ezo se démontrer ma capacité mais quand tu le respectes il peut rester même à la maison akoki pe kozala wana azui kimia na ye na kati ya ndako elo ngai na beta c'était plus yango wana le respect manque ya respect ba mama et bimisara ba papa libanda pour exemple basi misusu mona ba réaction même na miso batazo ibateke mobaya zana bato ayo longwa kuna boniko yokuto yokuto zakano ngandi munasala ka nyonso ba réaction ba maloba oyezo dénigrer mobali na miso bato ba injure ba musu bazo arriver même ya ko insulter même mobali na moi kanda boye na miso bato à perdre contrôle à fini mobali alors biloko wana et diminuer bolingo à force bolingo ezo s'éteindre mobali wana akoki kokende pe libanda surtout soki ayebi mobali azalaka na défaut soki mobali alingi akangela naloba bongo so oyebi défaut
ya mobali na yo siko okomi koganga koloba n'importe quoi parce que oyebi ke soki ameki koloba yo okobimisa secret na ye. Est-ce que moi si alingi mobali na ye admettons que mobali aza na problème ezala problème corporel ezala problème na état santé na ye ekoki kozala chantage mwasi il faut asala mobali na ye ke naloba là ce n'est plus l'amour non maman moko akomeli biso awa alobi soki mobali alinga tricher aotricher na ye mpo na ye amoni ke mwasi azali peut-être neloko te selon ye ayebi basi mosusu mpe bakoki kozala na bango malamu mais mobali a tricher donc so mobali alobi atricher aotricher na ye babeza esprit yango balobaka satana akosi bango satana te satana akosaka bango te bino boboyi satana akosa bango wana eza excuse bapapa bapesaka ye mo c'est ça ye mo ofungoli porte c'est vrai eza na basi ya malamu bazali oyo peut-être mpe toyebi lelo omona mwasi moko mpenza ya bien asalaka misala nyonso bien aza propre atosaka mobali na ye arespectaka mobali na ye mais mobali abimi kaka libanda donc biloko wana yango tozoloba il faut koyeba kaka cause eloko nini ebimisi libanda mingi eza vraiment spirituel mpona ngai vraiment kotala yango na élément spirituel infidélité mingi ya mobali comité na émission infidélité mingi vraiment eza spirituel parce que bible biso derrière toute chose il y a un esprit donc tellement que l'esprit eza wana mpoka na kotia batrouble na bacouple kokabola bato kolongola esengo kolongola kimia yango wana mosala azosala yango ya komema ntango mosusu mingi 80% mibali na infidélité ntango mwasi amona yango akoka te batrouble ezokota parce que baka ebele ya bacouple eza na baproblème eza baproblème ya infidélité mais basi ya malamu bazali aza na ye vraiment bien mais mobali akoyena eloko wana yango il faut kaka kobondela mingi yango wana mama mesanaka kosambela nzambe mpona libala na yo mpona mobali na yo ensemble bozala na bakilti ya kobondela bino mibale surtout mwasi na mobali kotikaka avenir na bino na maboko na nzambe parce que nzambe aza na posa couple na bino etambola malamu il faut koyeba bien aimé dans le Seigneur ntango bobalani ennemi na bino ya liboso azalaka mosika te azalaka wana mpona kobebisa libala mpona kobebisa bolamu na bino bapose biso question balobi na biso boye bongo mibali oyo barespectaka basi na bango te ezali moko na biloko tozali koteya tozali koparle sur bablessure intérieure tozali koloba na bacouple ezali vendredi nous avons parlé na yango tolobaki eza na 3 dimension ya makambo toza komona yango sur le plan physique tozali komona yango sur le plan verbal ya kobeta ya koinjurie ya kosala makambo ebele mama apose biso question alobi na biso bongo mibali oyo barespectaka basi na bango te conseil nini bino bamama bokoki kopesa bango bainsultaka basi na bango na miso ya bana na bango baza koadresse basi na bango na miso ya bana na bango bino etanke bamama conseil nini bokoki kopesa bapapa ya lolenge wana na bino bamapa na bamama conseil nini bokoki kopesa bapapa ya marke wana seki baadressaka basi na bango na miso ya bana na bango qu'est-ce qu'on pouvait dire? Merci nga on a koloba d'emblée mibali wana bayebi soit bayebi valeur ya mwasi te parce que soki bayebi bavaleur ya bamama baboti bango ekozala difficile mobali wana akoma ntina point ya kofingaka mwasi mpe ya koinsulte ye quand bien même problème ekoki kozala entre les adultes bato baza mature bakoki kosolola parce que injure yango te ekoki koarrange situation ni ekobeta nde ekoki kobongisa makambo donc les gens matures des adultes bayeba kotraite makambo na kosolola alors nga na koconseille mobali wana en tout cas amitala soit azoyeba valeur te mpo mokolo moko te akofinga mama aboti ye mokolo moko te akoki kobeta mama aboti ye à moins que akende na folie mais oyo nga nayebi yango wana mobali akoki kosala yango te alors loko akoki kosala yango te soki azwi image ya mama na ye lokola mwasi amoni mpe mwasi oyo ya ye et akopesa ye valeur et akopesa ye mpe barespect ata soki problème ezali bakoyeba kosolola ata kanda yango soki eleki ndenge nini aluka azwa maîtrise et ayeba ndenge nini akosola na mwasi mpo batrouve solution na makambo wana ayeba kosola na mwasi
faut pas trouver solution dans Makambouana. Pardon? C'est-à-dire respect à mobile faut aller pour respecter moi sinaye. Mais ça vice versa hein. Moi si pe aïe ba pour respecter mobile parce que ça basi me suspect batam les maman Charlotte alobia hein tango bando ba olingina loba na biso bana c'est-à-dire vraiment couple ezali cadre moko ya ambiance cadre moko o ya amour ezali ko se manifester il faut même bana ba sentir que papa na biso linga maman na biso il faut maman bana pe ba sentir maman na biso lingaka papa na biso tant ba mona bino na ba zone de tension 4-4 na couple ezala vraiment malao mingi nde tolo bana ba cinéma tozali ko pesa awana bana na biso ba kopiaka pe tant bazana baza ko mona yo papa zobeta mama na bango tu ne sais pas et loko nous allons ko semer à la fois na miso na bana wana bana na ba ko koma na rébellion un jour ba ko toucher au pe na nzoto so ba toucher na nzoto te ba ko reproduire yango pe na banda ko na ngoma bala ko beki non ko beta moi c'est ça normal papa na biso pas za ko beta azako beta mama na biso ngape ata na beti yo ezala ngo normal ndenge tomona mutu moko abike no ye papa mama zali na basi 4 ye pe aroza na basi 6 maza frère tu vois donc na bana basi mona mingi to yebi mona moko alobaki obala na ete obala te parce que azomona ndenge voilà papa beta maman donc ye akomi kobanga quoi que yepe un jour abala et arrivé ndenge wana et puis et traumatisaka bana eza ba couple belé o ba papa na ba maman ba bundaka na bandaku so tali bano bazaki mikie e ba bloko na zo sa mona bana na o mona ba koma lokwa moma yele diminuer ka bango donc so bo sali vraiment constant ba couple za ba trouble ba remarquer bloko ndenge wana eza vraiment malamu mingi te donc papa il faut ba respecter moi sinaye azako honorer donc faut honorer moi sinaye boso ya bana pe boso ya bato nyonso to même bao babetaka na bachambre obeta na chambre ezaka mabe kobeta pe te na ndenge ya kobombama nde bando beta biso lisolo ya paster moko azali so abeta mwasi na ye abwaki na basani lelo abeti mwasi likofi donc tout ça eloko moko te ebombama na miso ya nzambe donc pa nzambe azomona baacte nyonso oyo tozali kosala donc papa il faut honorer mwasi na yo, il faut respecter Mama Linda, Mama Kapi, Mama Blandine, Mama Charlotte, conseil nini bokoki kopesa bato balobaka kobunda koswana ezalaka mwa pilipili mwa mungu ala kati ya libala ta muninga ovimba liso eza pilipili te ekisa mungu wana ekisa pilipili po ezalaka mabe wana molia biloko wana eza so te biloko ebebi ekisa mungu wana ekisa pilipili mobali okobala kobeta mwasi na yo oyo bible elobi bokomi yo okoki komibeta yo moko bandana na omibeti yo moko parce que oyo okoyoka nde oyo mwasi na yo akoyoka bokomi mutu moko ifale bosolola soki asali mabe talisa ye bomabe na ye soki mpe mwasi mobali nde asali yo mabe mpo okoki kobeta ye te mais ya basi babetaka mibali soki okoki kobeta ye te osololi na ye mais kobeta na wana kobunda kaka en général po basi babeta mpe mibali bazali mibali mpe babetaka basi bazali en général eza mabe yango tozo basi babeta mibali tode à 3%. Biso tomona moto azoganga boya nakoboma ye so boye te nakoboma bakima mbanga bayo okuta na kati ya ndako boye ba nde mobali aza na se bazobeta ye makofi mazoganga boya nakoboma ye. Gloire soit rendue à Dieu. Vraiment, c'est qui est le plus important à retenir. Et je sais que par la grâce de Dieu, nous avons pambola biso tellement de questions à ébélé. Et puis, si biso moi moqué na o ezala qui sujet na biso, mais toujours répondre na ba préoccupation est plus important. En réalité, c'est qui est malamu, les couples doivent travailler ensemble pour la bonheur. Il y a bango moko pe ya famille na bango parce que tant au couple est uni, tant au nyos zali esika moko mité mais zali ya ko kangama beaucoup progresser spirituellement, beaucoup progresser matériellement, même financièrement, beaucoup progresser. Pourquoi? Parce que bino nyonso et vision les animaux pour ces animaux. Maman Blondie. Nga bakisane loko papa lobi. Alors lobi couple, il faut pas travailler pour le bonheur et le foyer na bango. Mais oui, c'est bien, mais mutu yo azana plus de responsabilités pour les gens avec naza kota batata. Plus de responsabilités à maman. Parce que la Bible, les dans le Proverbe 18, 22. Celui qui trouve une femme, trouve le bonheur. Nanyazo mais ma bonheur. Nanyaza bonheur, c'est cette femme-là.
moi sinde mutu aza bonheur. Donc elle doit veiller à ce que paix, joie ezala na kati ya ndako na ye. C'est elle qui crée le bonheur. Il y a 90%. C'est vrai que n'est tolobi papa pe azawana parce que il faut pe à kota nager yango. Mais moi si nzamba lobaki nde oyo a trouvé moi si ne a trouvé bonheur. Donc le bonheur à 80% responsabilité tozo pe sa na ba maman. Pourquoi? Tolobi te ke ba papa baza parfait. Tolobi te ke ba papa basala mabete. Mais biso ba maman nzamba pesi biso na ba beauté nyonso atie kati na biso na ba capacité nyonso atie kati na biso na ba influence toza nango vis-à-vis ya même ya ba mibali na biso nde toza bonheur biso nde toza vraiment appelé ya ko créer bonheur wana à 80% pour que ndako na biso ezala na joie ezala na climat ya malamu ezala na paix ezala vie ya bana ezala malamu. Parce que tu as dit qu'on parlait sur obligation et la famille. Maman Blandine a zongi sur la question malade. Moi, je pense que c'est vrai, la femme a une grande partie. Il y a contribuer à ce qu'ils allaient pour la bonheur, il y a Moubali et il y a foyer na bango. Mais je pense aussi Moubali azali pivot on ne peut pas négliger. On ne peut pas négliger, on chercher plus bonheur afin que complémentarité et zala moko a joué rôle naie de façon que famille pelibota et zala malamu de comme wa komeli biso awa pesi biso réflexion naie alobi apôtre concept oyo ezali pasi awa na poto personne de conjoint dira la sincérité et pas ya muninga naie bino kwa ba mama comment bokoki ko mona likambo oyo abi concept oyo ezali pasi concept oyo ezali pasi ya makambo tozali koloba awa concept oyo ezali pasi eza pasi epai ya baoyo donc na kati ya foyer na bango basalaka yango te akomona kaka ke eza pasi mais na bato bacouple oyo tozovivre tozosala yango tokomona yango eza pasi te ezodépendre na vie ya couple wana oyo ya bafamille wana oyo bazalaka na concept wana te. Parce que eloko moko te eza difficile epai ya nzambe soki eza difficile epai na yo esango epai ya nzambe ekozala facile pe ekokende bien. Voilà, gloire soit rendue à Dieu. Toza okende muke na suka émission na biso moni mawa blando nga koloba te ngana ngena loba ye mutabi eza concept yango eza facile te. Na couple il y a question il y a volonté. Quand vous vous aimez et que volonté ya moko na mosusu eza que to vivre bien, to vivre dans la joie, na transparence, dans l'amour, nyonso ozanango pete et oza facile. Eza question ya volonté. So ngai mobali na bi ate na lingi na kati ya couple nanga to naza na transparence. Banda yango et moi si pe akoya nango. Soki moi si pe amoni ke ngai nde mutu na kosala pa et que na banda yango moi mobali pe akoyi koya nango. Bon, je crois que voilà ba mama réaction na bino ezande koyi kozala ndenge ni ba poser biso question balobi na biso ezali possible ko vivre na mbonga mobali na ndaku mais babi ezali impossible ko vivre na mbongo ya mwasi. Babi ezali possible ko vivre na mbonga mobali na ndaku mais balobi ezali impossible ko vivre na mbongo ya mwasi. Nani comment vous pouvez répondre à la question oyo, comment vous pouvez contribuer à la question oyo? Oui, bon, peut-être tout à dans nos réalités les bateaux vivre dans mon kili bateau bandenge wana parce que mingi basi bazara égoïste ceux qui azo sala tout ceux qui azo plus que mobali en fait mobali azo na valeur te tout le monde a na poto banda ko bilete on so moni mobali asala ka eloko tavani na ndako omona mwasa kumi même kolambisa mobali mwasi mobali akumi asukula ka basani soki auti musala to awabimaki azonga akuti pe salite mais yo fallait bon ça awa taboye donc eza égoïsme wana eza égoïsme nakenda koluka mbongo na musala ndako bien na bimi na ye lisusu boye donc musu pe mona basi basalaka musu pe mwasi azosala te donc eza ka pana ngai eza égoïsme nakoloba ke mwasi nyonso tu eloko nyonso mwasi aza nango eza ya mobali na ye
donc okoki kokitisa mobali na yo te donc eza nango possible rien n'est impossible eza possible mobali azosala te bavivre bien na mwasi na ye oyo azosala mais c'est pas toutes les femmes eza mwasi oyo a comprendre makambo ya nzambe po mwasi oyo a comprendre na makambo ya nzambe te abimi ake mosala azongi 16h aye akuti yo wana basani nini non aosala yango te mais mwasi ayebi na ye nzambe akoyeba kose préparer nga nayebi nga nazali kotanga mais naolamuka 5h du matin avant nabima nalambi natiki biloko na nga na ndako donc eza ndenge mona mwasi oyo mobali azosala te donc mwasi atikala kaka mwasi eza mobali azosala te nakende classe nakota classe 9h mais nasila 6h kolamba na 9h wana nabongisi mpe ndako na nga natiki ndako na nga propre donc de façon que soki mobali ekotami ke mobali na nga aza na ndako asukula ata sani te asala te elongo soki nakoki kosala ngo na ntongo te eya na ozonga malgré fatigue na nga naosala eza responsabilité na nga mais cela ne veut pas dire que mobali na nga koyede ngai te non eza na babiloko mosusu bakoki koyede ngai sans que mais soki namoni akoma osala yango na répétition ese te oyo yo kosimba te ça dépend ya bacouple mais neti ngai mobali na nga kotelema na evi azosukola basani non neti ngai wana ngai te vomi kutu so basani ya sali te ezala tikeli ngango ti ya nyonso na ye no eya dépendre na bacouple yo na lobi donc des voix domestiques eza mobali te mobali akoki koyede na eloko oyo nga namoni akoki koyede na ye akoki koyede mais eza tike na biloko nyonso tuke mobali fo asalela o non donc mwasi so azozwa mbongo wana akopesa mobali na ye bakokabola yango nde tolobi ke gérance ya babien nyonso tu ezaka ya famille donc faut tosala ngo na kati ya famille ezaka lokola même question même toza na réponse kaka moko na plusieurs questions oyo ezoyela biso réponse ezaka kaka moko il faut tout ezala gérer en famille. Le plus grand problème toza nango awa na Europe bandeko nzambe asunga biso il faut mitema na biso ezala bomoko vision na biso ezala moko que nous vivons réellement unité ya malamu parce que si nous vivons nous sommes dans l'unité ba question belé belo to bandotuna et bandoza soit na nzela te parce que so nga mobali na zumbo na yena ngona ndako mama mbongo na zui yango donc automatiquement moi sinanga iso ki pa zumbongo nga na ba nga na yaka sima moi sinanga na Europe mais tango tokutana na moi sinanga azwa carte ya banque apesanga mbala moko ayebisinga yaka na lakisao abeti machine tanta moni mbongo tozana ngo yango donc mbongo na biso yango siko yo lokolo ye zwa carte yango ah mama ndamba pambola na sasa monde ko sasa na on a géré bien te premier ministre na biso ye ngaza président premier ministre na biso ye tu vois donc c'est ça vraiment bolingo o eza ya mwasi eza ya mobali eza ya mwasi pourquoi parce que soke komi bongo yo mobali ozana difficulté ya kosombela même ata mwasi na o eloko ata elamba o ata sapato pourquoi parce que azana jana mbongo na ye asala makambo na ndenge na ye non bien aimé dans le Seigneur bibo bina biso mibale bakokoma moto moko bakokoma moko na makambo nyonso eza na angle moko te tozabo moko bon na angle mususu occupé ya yo ngana kipe yanga wana eza mariage te que Dieu vraiment par son amour a restauré ba mariage na biso que Dieu par son amour a kanisa susu mitema o ezali ya kokabona na sepeli mama moko akomeli biso awa merci azongi sous question alobi nyonso ezali possible soki bazana boyokani vraiment nyonso eza possible pour soki bazana boyokani pas question ya kokene musala eza question kokene musala te tombonga mobali ezali te mais soki batwana nyonso bien aimé dans le Seigneur bazali ini bazana bomoko makelele kobeta manandako wana te eloko mwasi kobeta manandako wana te c'est comme si tu fais voyager yo mobali osobi ke non yo mama siko pesa mbongo atike na yo nga pe na bisi tike mbongo atike na nga yo kofuta tika bana mibale nga na futa tika bana mibale ça pas de sens non si nyonso ezali na moko esika moko to voyager voilà to somba ba billet okute biso autant tozwa mbongo to kosomba ba billet c'est ça nakata omuke eza grave babiloko oyo makambo okabola bambongo oyo nga nayebi couple moko tellement que mobali ba bien na ye mwasi makambo na ye mutantu makambo na ye et arrivé que mobali asomba lopango na Congo mwasi pa somba ndako na ye na Congo donc basomba place na bango mwasi atongaka mobali pa atongaka eza lisolo te ke na yokaki eza lisolo eloko ngai na viva donc eko arrivé que baokende Congo bokomela wapi mobali abi akomela pa na ye mwasi bien akomela pa na ototia bandeko no baba na lopango na toyoko na bango te mobali pa binga pe na koyoke koma na ndako na yo te yo ndako yo mwasi je vous dis eza histoire vraie bakenda Congo mobali avanda akoma na lopango na ye mwasi ba komela na lopango na ye mais bakiti avion moko bafandi kiti moko anabe soki tongo etani bayoko na pesa bakoma bayaka kotana ngai next ko na otuna bango est-ce que
boto nazo bimisa bango bazo baketenga na ozo taxi ya bo boke bazo expliquer nga eloko ne lekela ngai pourquoi ezaka kozanga kozala bomoko ezaka kozanga koyokana et comme tina voyage mutamta ola la pa na ye moi ça boko la pa mobile boko la pa mwasi ola na ndako mwasi te. Donc c'est grave, boyokani vraiment important. Tala esika bokamani memi boyokani ezali important. Maman moko réagir à bisi à lobby pas question il y a que nous sommes sala na ye bon azimbongo na ye aya nango na ndako non ekokiko osala mate. Gloire soit rendue à Dieu, ma mes opinions na yo. Nous sommes là que pour nous concilier, kotalisa mbongo obi ko valoriser yango te na mobali na yo. Aujourd'hui, obi ko zana makasa o ke no luka mbongo, lobi ozasu na makasa o luka mbongo te, mobali wana komi na position ya malamu to komi ko luka mbongo. Est-ce que soka lobi ki pas question yo et pas na yo, comment ça doit faire? C'est pourquoi tu allais ko linga bien aimé dans le Seigneur. Bible zoli ko loba biso nyonso tu allais ko mona e ko leka nango. Mbongo o ko leka. Makasi ozosala na musala ekoleka. Tout est vanité. C'est vrai sa position na yo, nous respectons ta position, mais biso lokola bateau ça veut dire qu'on enseigner liloba na Nzambe, nous pouvons pas encourager cela, donc encourager plus bato bazala bomoko. Pourquoi? Parce que balobi batomi balé batiraka salaire ya malam. Ke mutu moko babi batomi balé batiraka salaire ya malam. Tant boza bo moko na mobali na yo, bosangisi mbongo na mobali na yo, vous allez faire des grandes choses. Tel exemple maman Pesibiso. Siko yo na mwasi, bo voyager na mobali na yo, avion bolongwe ana potunda ko moko, n'est-ce pas? Boke na aéroport, bo sali ba checking, bo memi ba valise, boke na Kinshasa bo vandi ana be na kata avion. Boko mananjili yo ke na ndako na yo, je ne sais pas. Comment réellement vous pouvez vivre ndengwana bozo lokola bato autant bolingana kasika ngai na réagir na mama o eloko papa mama wa lobi ke ye mbongo na ye akoki jamais kopesa yaki osala mbongo na ye na ina ke na aspect o papa lobi eza très important balobi tobeta tolo te mpona lelo toyebi te lobi eza ya Nzambe. Siko yo lelo lobi te mbongo na ngai na koki kosala kopesa mobali te na koki kotia te po tosangisa. Mais au cas où lelo ozwi temps mosusu choc na mosala to maladie eye et que yo komi muto peut-être ozwi handicap to ozwi komi na disability moko donc na infirmité moko oyo ke ezo permettre yo te osala mosala. Yebisanga siko papa soka ki osala ya ye pa loba pas question parce que yo ya yo zali ko loba pas question ye pas otala aussi ko yo comme na position à faiblesse papa pe aloba pas question réaction na yo maman e kozala ndenge nini. Moi je crois que ndenge papa lobi tout est vanité mbongo te. Si réellement tu aimes ton mari quel que soit peut-être pour ezala basi mususu so bazo comme ba réaction boye ezape par rapport ya oyo mibali ba action ya mibali et que mobali asala ki mabe peut-être à gérer qui peut ya na ndenge na ye et que ye peut en retour alinga sa vengeance. Moi je te dirais ce que za kana yo il faut pas venger okoyi ko pardonner mais yo sala malam pe contre tia kosangisa mbongo na yo na ya mobali to zwa oya yo soki mobali azosala te tia isik na ndako bosalela yango e Nzambe akopambola yo. Maman, je pense que ce qu'il y a là, ils allaient pardon, ils allaient confiance, ils allaient amour. Parce que ce qui ba maman il y a beaucoup de biso, ba kiti na bambulo baza na mona ba papa na biso, ils ont en dirait pardon beaucoup de choses, mais parce que pardon ils allaki, parce que bon moko ils allaki, je pense que Nzambe akoki ko sunga bango. Règlement des comptes na liba les alakate parce que mobala nyokola ki nganga pe na bonyokola ye surtout pour na biso to ebi Nzambe wana to bimi katikati na makomi parce que bibo bina biso oya yebi ko sala malamu soka tiki ko sala malamu akomi ko sala lisumu a péché. C'est vrai na nzoto bo ça touche na nzoto bo ça diminue mais à cause ya liloba na Nzambe nous sommes obligés bien aimé dans le Seigneur qui sait peut-être bolamo yo enseigner mobali na yo lobita Nzamba ko tombola ye akosa sous makambo asaki liboso ti pourquoi parce que azui raison azui leçon oyo pardon ou bien ce qui mobali wana oyo bisi non pour mbongo parce que mbongo ezelo pamba ezole que puis to dépense ngo mona pe cause ngo belé et si nde maman Blanche aloba awa ke aux problème na musala au comme malade au vandi na ndako
Si vous avez non, que non, ne touchez pas à mon argent. À mon argent. Vous en avez besoin d'aider. Peut-être aux huiles disability, tout le monde est au lobby, bon, au venti nandaku, au autant pour la sous-souté, au sein de l'autre forme. Est-ce qu'on va nous faire un banana à aider? So, il y a une chose non. Donc, nous, c'est ça, nous, vraiment vanité. Nous avons bon la kisa mobile, nous avons bon la kisa moi si. Et ça, dans le côté. Mais un des tolobaki, ouais, ils ont géré malamu, boutique lié gérance. Amen, amen. Mais bon, tout ça y est, voilà, ndeko a pesibiso nani pensé naie. Alors, pour naie a pensé, c'est la question ya fondement. Ce que Christ a les fondations na yango, nyon ce que zanango possible. Ce qui est plus important. Mariage na yo fondement nango ezali nini parce que ce que Christ a zali fondement na mobali na moi si toza soumis na loi ya Christ toza soumis na loi ya Christ nde na loba kitano zali côté ya awa mobali ya koma deuxième bénéficiaire moi si pas comme bénéficiaire ya mibale pourquoi na nyonso tozali kosala moko na biso azana no redevable na nani na Christ akolinga eloko liboso asala nini o Yesu azali kosenga ye akoluka eloko liboso asala nini Bible ezali ko recommander or tango nga mobali nazali kosala o Bible ezali ko recommander nga nazo sala obligation na ngai selon Yesu azali ko réclamer ngai moi si nanga azali ko bénéficier nango tango pe moi si nanga azali kosala obligation selon Bible ezali ko recommander ngai pe nazali kosala nini nazali ko bénéficier nango. Ce qui est le plus important, bien aimé dans le Seigneur, dans nos couples on ne peut pas vivre sans Christ. Non, on ne peut pas vivre sans Christ. Pourquoi? Parce que la Bible dit soki nzambe akotongate ou yakotonga akosala musala na pamba. Ne laisse pas que le présent et tonga couple na yo. Ne laisse pas que biloko mokili oyo et tonga couple na yo. Parce que quand biloko ane ko dissiper et ko leka bien aimé dans le Seigneur, au hotel sous moi si wana ndengo za ekotala liboso te, au hotel sous mobali wana ndengo za ekotala liboso te. Mais soki Christ azali, quel que soit les épreuves, quel que soit ba chômage, quel que soit ba temps difficile beaucoup les kanango, moi je pense c'est ça que tout moment na ndetu bakanga mara sous makasi boluka nzambe elongo nzamba lola mona bino nzamba lola sunga bino to komi na suka to zo pendant 3 minutes pour tout ceux qui s'en a juste impression to eloko mama moko na moko akoyi koloba kwa que question nango ezala qui important na tout ne bino yango te faute de temps so bo pesinga temps na poser bino na 3 minutes na poser question. Voilà. Maman nangi to réfléchir to aider bandeko moko. To aider ebele na bato. Admettons eza ba vie na binote. Je prends l'exemple. Ndeko moi si moko na longola na bino au nom de Jésus-Christ. Ndeko moi si moko abali. Abali akipe na libala na mariage. Obali abali ye baye kobota mwana moko. Bavandi 6 mois, pardon, 2 ans après moi ça voyager mobile il fallait pas voyager simbité mobile alobi na moi si ça la vie na yo so moni mobile bala ngape ngambo na tikali na sala vie na ngai yo vandi na pendant 5 ans o vandi na pendant 15 ans mobile ayaka te mobile pe abenga ka yote na 15e année nzambe ko sala ngolo ko kutena mutu andimi ko bala yo mutu wana ake abali yo bobalani pe na église makambo nyonso pe etamboli malamu bokei pe na ndako tant bokei na ndako 3 jours après oyoki mate ya bate yo ke mwasi soki abali eke mobali yo aliboso wana azali na vie akoki kobala te obike non il faut oboma libala wana yo mama nalingi bozala la fois maman bozala ta papa bamapa quelle sera ta réaction par rapport à likambo wana wana liboso ezalaki mariage officiellement mobali abomi yango abikende bala na yo sala vie na yo moko mwasi pakei na ye après 15 ans ya kovanda bongo ya kobala te eloko moko pe te nzamba ekosunga ye aye kopesa mobali abali mobali na ye 3 jours après quand ndenge ezalaka boye na ba internet boye aoki mate ya babi ke non mwasi soki abali eke mobali na ye a divorcé mobali wana akufi nanu te wa liboso akufi nanu te akoki kobala te
quelle sera ta réaction? Oroboma libala oyo za nango sikoyo to comment okoki ko s'en sortir na likambo? Pardon, avant maman Blandine à répondre, nana senga ba serviteur de Dieu parce que toza na ba pasteur en ligne, nanga ba pasteur pe beaucoup mais la biso réponse na question. Voilà, ba pasteur Willy na Canada, évangéliste Marcel, pasteur Jean-Pierre Akemba, pasteur Francis. Bon répondre biso, je pense que boyoki ngai, vous êtes dans l'église, moi si vous célébrez l'ibal et célébrer moi qui place mon sousou 15 ans pour Moubali a bomi libal après 2 ans, abi moi si kende na yo, c'est comme si après si lettre ya divorce mais verbalement. Abi kende bala na yo, sala vie na yo yo moko. Ngai ko compter sous na ngai te. Ndekwana moi si avandi bongo pendant 15 ans, nzamba visiter APC libala. Et abali 2 jours après, ayoki mate ya moko na internet, na bateo internet que moi si soki akabwana mobali na ye akoki kobala te soki mobali wana bakabwana ki na ye azali encore en vie akobala kaka so mobali wana akufi. Siko question ezali mwasi wana oyo ayoki mate ya bongo akoboma libala oyo azwi to akokonserve libala na ye. Bandeko oyo baza na réponse akopesa biso bopesi biso pour la gloire de l'Éternel et biso pe na kati tozali ko débattre sujet oyo na bité so oyo ko pesa mo ko mobimba émission mobimba Mama Charlotte pour nga na éviter parce que ceux qui mobali wana za chrétien et puis moi so wana za chrétien akoki koloba bon te ou bien ceux qui mobali alobi bon nga na za chrétien nakoki ko bala lisusu te parce que Bible ezopekisa tanto là pas qui devant bateau et puis devant Dieu tout lobaki kaka oyo wapi na église te libala oyo wapi siko libala oyo bayebi nzambe. Ok non ba mariage ezali mibale mobali ya liboso bakende na l'église après 2 ans bakabwani mobali alobi kende sala vie na yo yo moko ko compter susu na ngai te mobali oyo ntango atikali azwi mpe baengagement na ye moi c'est que baza ba chrétien yango wana nazoloba soki naza chrétien nakoki kobala te ata mobali alobi bala na yo nakoki kobala te ye soki akokende akeme ngai nakobondelaka nzambe libala opesaki ngai eza moko nazobondela mpona mobali na ngai atake ye aboti libanda abali mpe mariage azakaka mobali na ngai parce que ngai nde mwasi liboso oyo nzambe ayebaki nakoki kondima eza lokola mobali azoyebisa ngai c'est vrai toko obéir na makambo nyonso azoloba mais nyonso te c'est comme si azoyebisa ngai kende oboma boma mutu wana nakoki koboma ye nakoki kosala yango te parce que bible ezoloba ke nani maudit soit l'homme oyo akokabola libala siko yo bokolengi okabola libala na yo parce que kaka mobali alobi kende obala okozala maudit pendant 15 ans pendant 15 ata 30 ans yo ozela kaka tia kokufa nde okoki kobala. Gloire à Dieu. Selon ngai nayebi te basi ya parce que oyo tolapaki devant Dieu eza kaka liwa nde kokabola ngai parce que biloko ya kobala bala eza ba tribulation ba nani ebeleli na soki bazalaki ba chrétien ndenge tolobi oui tokokende na makomi papa mama wana akozela parce que papa nde mutu ye mutu alobi ye mutu akaboli mariage mais maman lokola de son côté ezalaki souci na ye te ezalaki mpe posa na ye te soki alingi tosa liloba non normalement elle doit korespecte liloba nzambe to koobéir na liloba nzambe akotikala ndenge wana mais soki bazali na bango bakendaki na église comme kokende mais baza bato te bayebi nzambe to bazocraindre liloba nzambe basoki baza bapayen po na église komona même bapayen soki ekomi lere ya mariage bakendaka toujours na église sikoyo ça reste à savoir soki baza bapayen baoza juge selon bakoki kobala na bango parce que eloko moko te ezoempêche bango azela mobali après 15 ans 20 ans 30 ans akobala na ye librement et asali vie na ye nga oyo nakoki koloba mama kapi ya nga mpe na loba kaka na ndenge mama balobi wana ke ezodépendre soki eta na bango bazalaki bachrétien bango nyonso mwasi na mobali
ceux qui bazaki ba chrétien, c'est-à-dire il faut bazala bazela basala ma komi papa mon abi maman na singa nzamba pour mobali pana. C'est-à-dire il faut azela ndenge Bible lobi, mais ceux qui aza nae azaki nae chrétien te ou soit aye koyamba kokonzima koyamba nzambe lokola mokonzi pe mbikisi na ye après deuxième mariage na omona eza vraiment nécessaire te aboma libala wana parce que abalaki azalaki nano na kati ya nzambe te libala wana ekuti ye azalaki nano vraiment ayebaki nano nzambe te alors akoki kobala na ye akoki kovanda na mariage wana mais soki ayebaki nzambe peut-être wana nde likambo mosusu. Voilà, toujours réaction, pasteur moi répondre biso. Le mariage est un lien terrestre. La parole de Dieu demande le discernement. Après 15 ans, je crois fermement que Dieu est capable d'orienter cette femme à sa manière. Voilà, Nzambe a la possibilité à orienter moi si on a Nandingo Nzamba Moni, malam orienter. Maman Linda, on a loba. Oui, et le mais les autres, il vraiment qu'on réfléchir plus. Donc, il faut réfléchir 2 fois pour en répondre à la question. Parce que quand on parle de mariage, le belé peut être bien dans le mariage, c'est le mariage. Le mariage, il peut être dans les circonstances. On a sur papa Rabi. Les autres hommes, le couple belé peut-être dans le problème, mais c'est dû à la base, la fondation en mariage. Vous savez comment dans le quartier, peut-être au monde deux jeunes garçons, mon jeune fille, moko balinga na moka lokola bana ba aventure, papa lobi okuna engrossé mususu, toke tika boke tika e baki ko tika e le fait que no tika comme na bana mi balé, mais cela ne prouve pas que c'est ezaki selon volonté en Zambie, li bala wana. Mais bata bongo pe bakoyo ko ya lobi ba vaninda kumoko, baki e toke na église, baki na église et là au moins ezaki na selon volonté en Zambie, c'est na carte aventure, baki bakangisi yango. Quand tu as le mariage, peut-être il faut je parler sur le mariage. Quand tu as mariage, il faut que tu aies base, non pas cause, base, force, ni et ça mariage. Mais le mariage, c'est bien au moins l'église, mais banda, sangana, bazaka, problème, parce que ezaki non selon la volonté de Dieu. Babi, moto a ébi zambé, moto a ébi zambé te. So ba kabana Bible bi eza problème té. Donc tozolo baboye, né pasteur à répondre biso. Moi si avant pendant 15 ans, mon bal a ébissé, ezalo comme bal a PC lettre à divorce. Abi kende. Donc ezo sera ce qu'on dans amende à orienter moi sur wana. Nzamba ko orienter, je ne sais pas tozomo monde la batumsusu à remarier, to éviter za volonté nzamba en trois côtés wana. Naza c'est une orientation en Zambie. Mais pour n'anga pour comprendre que er déjà au 15 ans oui, pour accepter mariage. C'est que moto avant pendant 15 ans, azaki moto azaki ko banga Nzambe. Parce que na basi wa lelo mo so ko vanda 15 ans soki azo banga Nzambe te. Donc tu oses engagement ya deuxième mariage. C'est que tu as été vraiment orienté par Dieu. Nzambe a convaincu que yo kende sala yango yango kende ko sala yango. Donc parce que oyoki message na ya na batine le message na internet. Message internet ko sala jamais force ya mariage, to force ya divorce moko quelconque. Donc, avec conscience, parce que vous avez quitté un belé, moi, si on a quitté un belé, avec consciente et azako bala, azo engagement. Donc, pour ne pas faire le mal à l'autre, que mon toit y est peut-être avant dans la vie belé, ou c'est que n'a eu aucun message sur internet, on a boy. En tout cas, je ne sais pas. Zambeka a guidé bango. Voilà, ndeko a komeli biso, alobina biso boye, Mobali Aboya qui est déjà, c'est un serviteur de Dieu. Mobali Aboya qui est déjà tango abetami na liloba ezali na libala ya sika liloba elobi atikala na position Nzambe akuteli, c'est-à-dire message o auti kozwa sikoyo monde qu'on a biso apesi biso na verset biblique au bible na biso que chacun reste dans l'état où il a été appelé. C'est-à-dire abi mobali apesaki déjà lettre à divorce mobali nde mutaiya ka bobala moto ezala mobali mobali a libéré qui est par parole par serment à parole. Tu vois, c'est l'homme selon il y a bien mobali nde mutaloba qui que je t'aime mobali nde muto a délié corps de wana. Donc moi si on attend à 15 ans et que mobali wana qui ko sala vie na ye abi selon ye moi si wana azana droit ya ko sala vie na ye ba mama ba poser biso question na mama moko awa. Voilà, oh merci Bastien Nzamba va dire ko
répondre. Je crois que mobali wana azali païen. Parce que soka azalaki chrétien, alingaki kosala divorce te ya boete na mwasi na ye. Donc mwasi wana azali libre. Pasteur évangéliste Marcel Nzamba Pambolayo, selon IAPC 1 Corinthiens chapitre 7 verset 14 à 15. Merci les hommes de Dieu pour l'intervention à Bino, c'est vraiment important. Donc dimanche Zali Koya, je sais que le Seigneur va nous bénir. Maman Linda Babi, tu as bien dit dans Makambo Lobby. Libala liboso babi c'est Koufaka. Libala liboso c'est Koufaki. De quoi Zali ko lobanabiso. Voilà. Maman m'a reproché Bino ba maman. Abi pourquoi vous sacrifiez ka basi? Qu'on a moni moi sur une fois balle. Mais bino bobi que fois balaté avant d'avoir bongo ti boya bisco. Pourquoi bino ba maman vous en a plateau nanga vous sacrifier ka ba maman? Ce qui peut les balles aujourd'hui les sous mon balle paye ici au bongo. Au côté ka peut que balle paye les sous. Bon, nga personnellement les balles nga personnellement na oloba ninge na lobaki avant na bit photo yeba mariage wana ezali bazaki ba chrétien. Parce que ceux bazaki ba chrétien né papa et pasteur Moussa lobi ke na ndimité bazaki ba chrétien mobali wana pour ça bazaki chrétien. Mais bazaki mariage l'église. Même yamo na bazaki ba te peut-être niveau ya foi bazana ngo lelo moi ça za ngo lelo ezaki peut-être oyo ndenga zaki na moté liboso peut-être yekuta patienter mais mobali wa boyi wana nde mutamemi trouble na kati ya vie ya mwasio parce que to komi ko parler sur mwasio abala to abala te. Mais pour ngai tolobaki to biso to bito ke na liloba na nzambe en général côté la te aspect totali durée mwasio asali toto yeba mwasi oyo ayebi mobali wana ayebi nzambe si réellement ba mibale ba yebi nzambe to ke na liloba nzambe ndenge to lobi wana mais soki ezake moko ayebaki nzambe te eke bakaboni na bango mama wana za libre robala. Maman Angèle Nzamba Pambolayo, question ezali oyo intervention maman Linda. Eza difficile pour na biso koyeba soki libala wana nzambe mutu akangisaki yango. Mais en réalité, to moni batu bakangami, balobi baza mwasi na mobali, babalani, après 2 ans mobali alobi non, je ne veux plus ça la vie na yo, nga pena ça la vie na ngai, mobali akena ba engagement. Après pendant 15 ans, mobali atikala libongo te mwasi ne mutatikala libongo. Mobali akei na lemba matete yolonga ba masina. Donc accueilli penza hein mais nengana bloba que les papa moi lobi par exemple les serviteurs de débat tangi les biso alko absolu dans les commentaires ko azoloba moi lobi qui abi mobile wana zaki païen et puis ngana ko parce que c'est pas bateau ne se dans la carte église auto bazo ba na carte église de baza ba chrétien non parce que mobile déjà aux engagement ngana za camarade na ngai propre na tanga na école primaire na nga mobimba. Camarade Nangana ayaki kobala abalaki vraiment un homme de Dieu selon bien que tozayi komone la ye na église moko pe ba tous na bia ba tebele ba yebi mais là on est arrivé ba sel mariage 1 mois après mobala zaki kokende lunda 1 mois après mobala bi il faut avoir parce que y a déjà bon bien la dépense mariage mais zaki une grande fête na la fête on a té mais na okana ni solo ba yeko sala ke mobala voyager à Lunda mobala kenda lunda atiki mwasi na ndako. Moi ça vendi il en 2 ans à Tinarambon au makambo abanzele za bien te ba dior banini azoti nambo après un certain temps mobali atika na ekuna aeko comme la moi si soki après 6 ans so 7 ans et puis moi si que non les aboliba les a sous-souté luka vina yo moi sona akufa même camarade nanga akufa pona ba biloko wana esaki ba crise belé ti aeko kufa donc mon mutoko na kati nzambe na kati église ba peut-être frère mais c'est un faux frère parce que ba faux frère peut passer na bango. Or, les faux frères, ils sont considérés comme païens. Ok, Bible dit, Mouto Azali na ye infidèle, la non croyant. Au quoi qu'on divorce na ye. Donc, au quoi qu'on na ye. Parce que Mouto pena lingi moi si na ye, azo banga nzambe. 2 ans après, 2 ans 2 mois. 2 ans mariage après bisi moi si que te na lingi ta ebi nzambe te. Ebi nzambe te Mouto wana donc azo considéré le quoi païen. 6 mois. 6 mois. 6 mois. Donc 6 mois après, 6 mois. On a le là. 6 mois. On a le là. Ah non, avec qui yeba Tamar, c'est tout. Elle a découvert Tamar qui est c'est ça la vie na yo. Donc Moussa na ben zambete donc moi sona abalakin akosaki alliance na non croyant. Donc muta bon akoyi kobala. Akoyi kobala selon ngai. Akoyi kobala.
akoki kobala alors adi mama opose question bamama baocrucifie basi bamama babi akoki kobala gloire soit nde adie nzambe apambola nasepeli na émission lelo nasepeli na participation ya bandeko tozalaki na bango na plateau bamama nzambe apambola bino bandeko mpe bazalaki en ligne na biso oyo bacontribue basali na nzambe tika nzambe apambola bino évangéliste Marcel papa Patou pasteur Willy Diakese pasteur Jean-Pierre Akemba nzambe apambola bino mpe bandeko mosusu bokomante biso pasteur Francis nzambe apambola bino bozalaki ebele kolo yesu amona bino mpe nzambe asala bino bolamu bongo tokomi na suka ya émission na biso tokutani bongo bandi voilà lo toyebi kozala te ndeko wana mama wana aprofite awa ma sœur gloire soit à Dieu. Voilà, gloire à Dieu. Papa, même si on a réflexion, sous le sous-sabi, Yesu tanga kutana ki na femme samaritaine. Est-ce que alobaki na ye akende kolongwa libala? Yesu akende na lokoloma na femme samaritaine akende kolongwa libala parce que alobi na ye ozana mibali ebele oyo poza na ye ya sikoyo aza ya yote. Mais Jésus malobaki na ye te ke kendo koboma libala parce que moi si on attend azonga kendo benga kaka bato. Je pense na bato abenga mutu liboso ezali mobali wana. Gloire soit à Dieu, une très belle émission, que Dieu vous bénisse, c'est une zambasabino grâce. Tokutani bongo dimanche, ezali koya à 16h30, 16h juste pardon, même chaîne, même heure, et je sais que par la grâce de Dieu, Nzambe akopambola biso. Tika Nzamba pambola bino, bozala ki ebele akolanda biso, loku mukembo ezonga epai na Nzambe. Bozana ba question, bozana ba suggestion, bozana idée akopesa biso, bopesa biso, nous sommes là pour na koyamba ba suggestion na bino, pour na koyamba ba critique na bino, ba remarque na bino, enfin que tokoba na kobongisa musala oyo. Pendant ce temps, nous vous disons merci, que Dieu vous bénisse. Amen, amen. Nous sommes à la fois présentateurs, à la fois la technique. On aura à se déplacer pour te mettre fin à l'émission Nabiso. Zamba Pambola Bino, Tokutani, dimanche Zali Koya. Nous acclamons le Seigneur. Bye bye. Bye bye.